Mbote na bande ko balandi ya Kimbangu 21 to Jomak Show awezali babino Jomak lukutakano oyo batinyo sa bandai ko zela e disoudre penza makambo ba kimbangiste nyonso ba bandai ko zela parce que bat ba reklama tellement ya trop na moni to bandi ko koma to bandi ko kende deja ba place wana ba moni ke ba kenda ki ma be yango position papa katemba zalaki nango ya zalaki chargé ya discipline hein donc discipline ya bongola na ndenge na ye donc ko benga na batu ko benga na batu lelo penza na kanisi makambango esili donc bat ba komi na kimia en tout cas bande kwa 3 baza ko célébrer penza na ndenge mo ya osakana te po makambo yo ya makambo ya pasi. Et puis tozali pe na sango ya mawa ndeko na biso oyazali bongo moko parmi batambusi papa pasteur lei bitombokele yazala ki savant donc savant na ndenge pena ya moa na savant papa lei yazala ki vraiment savant donc yazala ko sala makamo ya minene professeur ya mandombe azwa ba premier ndenge na poto en tout cas tata na biso wana azala ki vraiment motu to perdre pena motu na niveau moko ya osakana te to lobela makambo ngwawa et puis 70e anniversaire ya mama na biso mama Emily Biangenda eleka ki kitoko makasi donc fête moko kitoko bon mo extrait parce que bande ko ya les news ndenge za la kaka na kanisi ba obolanda ka boyebi to bay ke chaque chiffre rond ya ba tata na biso to ko sala ka nyonso pona to sepeli sa bamu objectif e daka ya mwana ko sepeli sa ba tata na biso est-ce que na lobi mabe objectif e daka ka ya ko sepeli sa ba tata na biso soki ba tata na biso ba sepeli to si ma pa mole ya mwana ka elle comme soude ou c'est plus ça bon pambate papa lobaki bango bazali relève ya biso donc batata na biso soki ba sepeli lokola bandeko ba mama lolo bazalaki kuna na Belgique hein tomoni ba mama lolo tomoni ba mama adolo bazalaki kuna ba mama Hélène Chakala, bazalaki na kata terrain, ba papa manene, bazalaki na kata terrain, na ba mama na biso nyonso ya les news, ndenge boyebeli bango, en tout cas bazalaki kuna na impact moko kosakana te, ba kitaki pena impact, kuna zalaki opesi mbwa aboyi, donc marabela ya kuna yaki marama ya kosakana nango te. Donc, le gars kitoko, bomona mwa be extrait awa, alors nakanisi bandeko, boyebi ki mikolo to sali mwa ba directe me makambo penza na makambo e kwe se ko kwe ya makambo e bele kwe se ko kwe ya donc soki okoti na kati ya direct na biso oyo partage tinda penza na batu nenge za la kaka po balanda juste le temps ya ko verifier mwa moke na lien toujours za okanga mwa ba te za point. Toujours à l'occasion des visionnaires. Alors, écoutez, on a un problème. En tout cas, ce qui est au côté vraiment partagé. Tinda na bandeko. Je signale bango que Jomak vraiment partagé. L'imbécile. Jomak a côté direct kawa pour na to beta pena masolo ngo ndenge alaka. Masolo oyo ya lingomba na biso. Et lo ali boso to kolobela zali ndeko na biso. Oyo auti kotika biso papa lei papa na biso wana azalaki vraiment
mutu moko ya osaka na ete savant savant na ndenge moko kuta osaka na te azuma kama mandombe ya tomboli yango a memi yango na niveau mususu me kobanda lobi papa na biso aute kotika biso abelaki et sali pasi na niveau moko parce que batu mingi ba satandaki na ngonde ngona te même nga na ibe kuta za malade te baite mais azali pe moko na kati na biso na les news pour na juste temps ya kokangisa ba audio wana te moko na kati ya les news azalaki ko contribuer pe na makasi ko sala ba analyse alors ya mwana tina wana biso na kati ya les news de Kimba ko sala nyonso présence penza eza la makasi po tata na biso wana azwa ba omajo e koki na ye na niveau na ye donc soki oza kolandanga oza na ngola ye ba yango ke parce que ba uniforme deja oyo e kolatama ba mama sunda le mabaza kuna ba mama mami tutoma ya kibango 21 ba papa Johnny Nibo ba papa Nzau ngo baza kuna en tout cas ba osala nyonso ke makambo tambo la pena na ndenge moko bien déjà ba contribution déjà ezo osalama en tout cas sozo landa message yeba ke tata na biso wana azaki donc akoli azaki ne pela mukolote jeune penda atiki biso vraiment avant atiki moi sina mwana moi sina epe jeune. En tout cas, bon, biso les news, oui, biga ka, ne papa loba ki, je m'aide en aidant les autres. Je m'aide en aidant les autres. Tant on a zosal sa bat, msou na osal sa penga mo. Mingi peut-être bozo comprendre te, les news, bat msou les news, mingi bat bele baza ko bundisa les news, e kangama. Le lo, lobi musika. Tala, nan wansou chazo benga wako. Bate belé balingi bate belé balingi le news e kangama mais ndenge za la kaka biso tout ça la kaka makambo oyo ba papa baza ko se pa nango pona information na bino na evite so na ko na nini wana awa ba photo wana awa tchaki quelques photos parce que ndeko na biso oyo alala ki ba mbula ebele penza na libanda ndeko na biso wana bande kwa le news ba kendeki deja kotika ye na ndako na ye ndenge za la kaka na esibina la sabino photo wana pour bon na msala les news eza osalaka yana tkina no wa partager bon la tala na ebi de soki ezongisi makuna Voilà, ça bino ka photo na zonga na kuna pona na zoomer yango. Voilà, oyo bozomona oyo bozomona wana ko banda na gauche écran na bino wana ezali papa Flori. Oyo bozomona ezanda ku ya papa Sosten papa na biso ya lalaki ba mule beli banda oyo ndako oyo les news ezueli donc yo yeah, donc, Oyo. Donc, Oyo, Ezali Ndaku, Bandeko, Yale News, Tozueli, Tatana Bisoana,
papa Sosten. Donc, bozomona wana na mopanzi ya gauche écran na bino, ezali na papa Flori. Wana ezali papa Flori. Ya ta la kantene ya makala kuna papa Flori. Awa ezali na balandi na mama Emma, mama sociale, mama Emma, mama Emma Kisamba. Et puis balandi kuna na sima kuna papa Norbert Yampanya. Et puis awa bino mo bo reconnaître papa Sosten na chemise à bleu na sima na ye bozomo na kuna mama Louise, mama Louise kuna na sima na ye. Et puis na mama Caro alandi ye mama Caro. Et puis alandi awa na mama journaliste na biso mama Aninzaba ndenge bozomo na wana na ndako ya papa tozo préparer déjà ba tozo editaka ba video yango ba tindele biso mingi boye ndenge boye ba système à WhatsApp ba tindele biso ba video en tout cas bandeko voilà na nisi bandeko bomoni wana ezali misala oyo bandeko ya les news bazako sala ndenge boyebi papa diangenda lobaki je m'aide en aidant les autres papa diangenda lakisaki biso makambo ya kosali sana kosungana ndenge ezalaka kaka. Alors, biso tozwa kolanda kaka oyo ba papa basengaki biso tosala. Na kata le news. Elo mosusu te. Kosalisana kaka. Soki yo monike yo pe olingo kota na likambo yango ya koluka kosalisana eza likambo malamu. Bandeko tango bakendaki kosenga parce que na mwa mikolo yo abandaye kovanda na mokoto singa ki permission e paye ya papa ama e papa pesa ki nzela tango balingi bake notika ina ndako na ye bande kwa le news bake neki suspa ya papa pona ko remercie pe ko singa susu nzela ya ko memande kona biso na ndako na ye papa asepela ki pena makasi alobi oyo nde makambo na bisaka bandeko il faut sala tozela kaka te nde kwa kufi et puis to sala o ezali makambo papa ma achaki na prière na ye na kata libonde na ye yango yo nde makambo papa simo kimbango alingi to sala et esuka kaka boyete il faut e continuer alors soki zana batu oyo baza kubundisa makambo oyo tozo sala oyo ke sala mate na ebite soki nini lisusu oyo bato ya mokili bao sepela nango soki toko jwaka yango tolakisa parce que batu otala lelo oyo toza na ndeko na biso papa Leya ototika biso ata toche ba million batye na cercueil moko ya soki or soki nini totar aza na biso lisusu te aza na biso lisusu te. Alors, si ko toko sala ni ke muto azana pasi boyebisi bandeko muto na muto achali boko poto sali sandeko ou bien to sala ni to kankama boko to tiki ndengwana et tango bandeko wana basali est-ce que za mabe ya koyebisa pe na bandeko tala musala oyu neti siko bo na monsi bino foto na mingi bozwe emotion ya kotala ndeko na biso a utaki musika ndeko na biso wana autaki musika so yego na ko luka ata mwa video moko ya yawa na bide so gina ko mona ngo rapide me boli misanga na meka ko luka na ko chela bino ngo sima parce que ya ko pertibe mo ka musu so na ko zong sa bino ngo boko mona ndeko na biso wana place a uti alors papa Nabiso, papa Lei Gomes, oya tiki biso, bandeko bana ngola, tozo singa kaka,
tout l'axapena volonté wana ya ko participer ya ko jouer ba uniforme wana bo benga mama sundalema bo benga mama mami tutoma ceux qui osan angola bango déjà bazana ba motif wana ya nini tout ça ba ko signaler bino ndenge nini bo kozwa bo sala en tout cas bo contacter bango bango ba yebi ndenge nini ba osala po ba uniforme wana ezala et puis sa propre et pour topé sa ba hommage moko ekoki na tata na biso oyo azalaki na biso elongoto donc honneur pena ezala na niveau moko ya osakanate parce que asalaki pena musala ya osakanate pia azalaki soko azoko teya na ebite soki azako teya tata na biso wana yana lukana no video na ye moko awa to mona tata na biso wana soko azako teya Et c'est un pensamiento négatif que está automáticamente te destruir, porque nós somos o que nós pensamos. Tudo que é material começa com pensamento. Esse microfone, essa Bíblia, esse telefone, esse micro, tudo isso começou ainda nos pensamentos. Foi algo imaterial, invisível, depois que se materializou. Então, todo pensamento é uma força que o nosso cérebro espiritual, mental, conserva para poder levar o ser humano à materialização. Então, mesmo o pecado, o que nós estamos a dizer, não vou conseguir, não vou poder fazer isso, preciso de emprego, mas epa, está difícil, está complicado. Essas palavras, esses pensamentos, são pensamentos negativos que nos destroem. São pensamentos que demonstram a fraqueza do nosso cérebro espiritual e mental. Do jeito que Deus fez o nosso cérebro mental, normalmente o cérebro mental e espiritual não conhece a palavra impossível. Não conhece. Mas se estivermos numa posição de espiritualidade muito fraca, aí a voz do inimigo vai começar a falar mais alto em nós. E a partir daquele momento, vamos começar a ter pensamentos autodestruidores. Pensamentos que envenenam o nosso cérebro mental e espiritual. E a partir dali, como não vai conseguir, não consegue, então vai voltar no seu eu antigo, na fofoca, no pecado da fornicação. E como tudo começou com pensamento, o pensamento vai te levar nos sentimentos, e os sentimentos vão te levar na ação, e a ação vai te dar resultados. As pessoas só vão ver os resultados. Oh, papa fulano que fez isso. En tout cas, nakanesi passe mingi na motema. Papa na biso wana azalaki vraiment mutu moko ya kosaka na ye te. Ba oyo boyokaka portugais. En tout cas, boyoki vraiment ndenge na bana ko expliquer même tango azosala ba intervention na kati ya groupe na biso ya les news. Ozo kapenza e azalaki vraiment kokota pena na ba profondeur mususu. Vraiment, en tout cas, te ko remercier papa Simon Kimbangu na bolingo na ye, salamika bolingo na ye. Donc to ko lo ba solo musute. Na kanisi to le ka wana e to kota na dossier ya dossier mususu. Mama ya papa kate mo to lo ba ona suka. Na kanisi mingi. Donne mtu mwa kumia na misekel na longa mo. Alors, dossier monsieur Zaline.
Eleka ki mwa mikolo awa, tango papa Paul Kisolokele asala ki message ya kotinda epa ya ndekonaye, batu ba gangi ba lobi lobi maka mwa ya ebele, biso maka mtoloba ki awa ezala ki nini, ke ezana batu moko oyo bazana kati. Parce que bola nda maka mbo biso lo bagana bino, nga lobaka soki bo moninga nazo sale mission c'est que nayo ki voa wana lo bagana nga lo bina nga makamu peu importe batunde bakoko interpréter yango eza yango na kaka vérité mutunyo so tangu to yakana mukiliawa to pesa melaka don papa diangenda alobaki yango to pesa melaka don tangu to yaka wana mukili to pesa melaka don tangu to yaka awa na mokili, to pesa melaka don. Don wana mutu na mutu azana oyo ya ye oyo nzamba pesa ye. Petetre yozo sepele na oyo ya yote. Oza bistri ya kotala oyo muninga tata nzamba pesi ye. Yozo sepele na oyo ya yote. Nzamba kotika mutu pambate a pesi ye likamute. Pasi ye kome na biso za linini, paske pona nini ye ya zo salango ngaite. Pona nini ye ngaite na ma, na munoko matei mususu na babizaleli matei mususu o biso bakimbangis de lelo to komu sala pasi na biso ya ngwana or alobi biso tozali batoyo bazo mema civilisation ya sika po eglise kimbangis ezali ngomba te ndenge yo uzomona ke ajuma kapisa nga kanda me yo pozana oyo ya yoyo nzamba pesa ki o telemi ozo kotala kaka jomak te ndengo na te tala ninge tatana biso oyoyo tango papa wa beladio azuma ndombe ye papa ma beladio a papa wa beladio a tika biso a kufa me tatana biso ya azuma ndomba komisyon na niveau a likolo azuli yango ba premier ndenge na ndenge ozomona parmi 100 ba plus de 100 pays en Allemagne oyo ba sali sélection ya bateau ba inventé ba makambo na monde mais Angola ezala ki représenté par tata na biso yo et ba ju ba prime soki combien ba vidéo na ba photo ezala atindela nga ba blog wana donc likabo nzamba pesa ki na mwa tango wana asaleli yango mwa ndambo ba pesa kie, nyon so pete biso to regrete paske e katane na katikati. You can see, yon de moza bozane lote. Oye kakadong, oze kakadong, oza kako existe, oza na re. Tango yozo leksa, tango nyon so ya otala akaba, linga polo ba amabe, omona akama kambi amabe. Eza, perte ya tango. Touti kako sala na mabe. Eza na ngon ki toko te. Touti kako sala kampanye ako detruir batu. Eza na ngon ki toko te. Parce que, moutou moko ta ko yawa, tika li banga li bela wa, zanete. Nengi nde kona biswa ke, toko ole la, nabiswa toko ole la, pou lobi lobi yawa, eko zala tou ya moutou moussousu e keneka ande ngwana. Me tozo tika nini, tam to ole ki sa tanyon so, kaka ya ko se detoure entre biso, e komi deja, e komi, ezo sa apasi, eza biente. Papa diangenda lo baki e, soki o mi bombi ma lamo yo, o mi bombi ma lamo, na li kabo ba pesyo. Oko sa la me makambo kule kangay. Wana ma lo ba papa. Wana ma lo ba papa. Do papa alobi wana ya zanzambe, alobi bo ngopo na kolaksa biso kakake, ndenge oza wana, oza pa ambate oza ya yo. Luka kako dekouvri ya yo. Zambati ki yo pa ambate, oza na keke chos. Soki le news eza kuna, ils ont ça la macam. Oh, you can see les car les news muteza wana, you posa na na autour na yo talaga autour na yo. Okuza la pena likamo go bo poko sala ya bien. Tangu nyonso tokolekisa, tangu nyonso kaka koluka ba négativité na likambo ezo mona na misu ya batu, keza likambo ya malamu. Ezo mona, eza likambo ya malamu. Ni malo baka. Maka mususu tuna. Oh, mususu sala li kambonde yen. Eske na lubi mabe? Eske na lubi mabe?
vous rappelez dans son album avec. Pour n'en avoir mon agana, n'a l'obama bé. Au co-silicanaïo, tomboko, silico, silicina, soukana, ou talagé. N'a mon appel quand on va le barnaté, allons en la racuna. Ma bé, de mouta moutite. Non, de monati. N'a salé fort, n'a luka, et vidéo an. Y'a papa, bien gende. Alors, pis sa conseil. Et là, mon sika, mais Bolim Sana, aux Alamoine, et si, n'a le bâtiment, moi, tant moroboué, pour un amour, n'a pas. Et là, Babilo, quand on va disque dire, ton amour, et c'est belé Babilo que tondi. Ou bien à moi tout ça la boue. Nazo tia. Nazo tia dans nos reportages. Hein? Y a. Y a anniversaire à maman Abisso. N'a pas oublié nos reportages. Zaga vidéo, ben de quoi filmer qui? Les news, bande de gens les news, balaye kuna, na tiana nongo, comme ça na luka, vidéo na peut-être na kokata mota na ojuango. Yeah.
En tout cas, Bolim ici, parce que namoni vraiment tant on a landi vidéo wana et j'ai connecté ton ordinateur disque wana. Donc, nakanisi bande ko boyebi ke mbalasi maler. Na sala ke mission la chakango. Donc, peut-être mbalasi ma to chela bino vidéo na papa yangenda. Nakanisi boku ko landa pe vidéo wana bande ko anniversaire 70e anniversaire ya maman Abiso, maman Emily Biangenda. Bato bo monikuna. Souci na bango zaka moko ko sepelisa maman. Point barre. Ko sepelisa ekak. Point barre. Elle a un bar raison msoute. Ko sepelisa maman. Yope ndeko yo. Oza soki na troa, soki wapi. Sepelisa papa Simo Kimba Mkiangani. Sepelisa papa Mbenza. Sepelisa papa Zako. E ne balabaka mutuna mutuna maele na ye. Moutou na moutou, na maele na ye. Yom touza d'accord te, et talio. Donc, faut sala, ou yo zo mona ke, eza ma lamo po na yo, sala yamo. Toa kimile ba makamu ya ma lamo, na ma bengana biso, po tam touro tou na ma, yonde moutouza li bousan wotna, oh, makamu nga na pesa ki yo, o sala ki yamone. Toa na wola ksa misapite, eza la ki nga ite, eza la ki bo ite. Ne toa na wolo ba, bande kona biso tango papa a pesi message wana ba sagité ba luma mbele banin tozo mona bande ko mingi ba zosala ka ba émission ko finga ko loba ba makambo bele bele mais esika bino bozo na ko détruire boya o mona pe place wana kaka papa Simo Kimbangu aza ko sala ba makambo ya ndenge na ndenge loba tango bien soki komi na makambo ya ngola na église kimbangiste gouvernement azako reconnaître lingomba oyoyo ezako sala promotion ya bomoko bato balingi bomoko pe kokotsa kimia na kati ya mboka ezako panza te ndenge lelo na trois kuna siko ba munika eloko esali bato pasi mingi ba réclamation ya lekiming tika to longola ndenge bato musubu koyoka na audio awake a papa Simo Kimba Nkiangani alinga zongi salingomba na oh. Donc, tant que nous sommes les gens qui ont été quittés, ce qui est le bas, c'est que nous avons raison, madame Donne, que le bas. Tant que nous sommes tous les bas, ma cambeza, que tant que la malam, te. Ma cambeza, mais que n'a pas boye, te. Le lo, si koyo, ou fait si biso raison. Et n'a nous coûte raison, mais comme il y a un soukate. Et ça, là, trop, aux ans, 26. Est-ce que n'a pas mabé? Est-ce que n'a pas mabé? Yom toza na kota 26 so yebike joma kazolo ba haolo ba bien. Yom toza na 3 yebike joma kazolo ba bien makambazolo ba. Yebike joma kazolo ba bien makambazolo ba mena zolo ba bien. Mais alu mama wa kuna. Ah alu mama wa kuna. Yom sana lo ba kama mama papo alu mama wa kuna. Omone nexiko bona yebike tango video o bolanda o bolanda na video. Na otira bino video bolanda wa. Audience moko papa Paul Kisolokele bon monaka ngona na Facebook na na chat yango pe après président Jean Lorenzo je crois là qu'il est 13 je crois ayambaki papa Paul Kisolokele basololi pona nyonso ezakani bazo lukake pe plaza na kimia social ya bangole ezala kitoko bato basala ndi makambu ya malamu oyo kusala ke bato bana kimia butala na RBC kuna bomona tiweri banzala makambu ebele ya mabe me bato wana babaluka kapa ya batanzambe te abi papo pa na yo kuno zo sala nini parce que awa biso awa mwa mubulu eza ndini parce que te to biso tozo bunda na ngamu na biso tozo ko bunda tozo sala kotobo, tozo sala kotobo. Tan yo fandi kaka musala na yo, musa pika kaboye. Aza mwana papate, tala makamba zo sala, ya azali boye, azongsi boye, ya kendaki boye, aza satra. Bosiko yom toza nzambe o salin. Yo lobi ya aza satra. Yom to siko yo, mwana nzambe siko yo, kimbangi sa solo. Aba zaba kimbangi sete. Bo, epi, butu moi, butu moi. Boko mwana bapo wana, musa bazo sala ya mwana. Et puis nous, pour ce qui est de la table, on va dire que nous avons
oyo yo keto pointa kabango suka suka koma kake balongwa kaliboso wana balongwa na bango liboso wana na bo pete nyonso to yeba ki yango ke makambo ya papa katembo siko loko ya longwa na makambo ko imiter eza sute po akomi siko mutu normal na ki pasteur na ye na ko imitaka na ye suste. Parce que nous bazalaki wana bazalaki batu moko ya malamu te. Malamu sou bazalaki mérite pena ke te bobo landele la nenge pena ya nenge zalaka. Siko yo, bon, akomine tata pasteur normal, siko yo. Voilà, papa katembo, do bene papa katembo, tout ça. Siko pe ba papa wana msou sou balongon, ba ngon tukoye ba, apre ba akomi ba nan ran ya batu normal. Moi, peut-être le lot tam sous le loga mkola souka na ko imita tam wandam. Fogate ma bae ma be. A bae ma be. Fomo na bat leo la bisa ya toa. Ba ala ese ngoba yo ki bie mo. Na wole mle no bat leo la bisa ya toa ba linga fogate mo da solo. Batali boso batnele nga ba odia ba video ya ba ndeka 3 batabi quel esprit mtaza kuna ase nga fota papa katemba joba okosa na fota papa katemba otinela nga baske mutoyo mutale mbisi biso uzomona ba ya kaema be po aye baki nga la ebisa ke mino ke ba olingele bu Abi, die donne za kimbangiste. Bato iba kuma ki musika. Uka ka destruction moko don ki ba détruire bandimi. Na kondima ya bandimi. Ba détruire ba sali penza. Ah! Merci nzambe la biso papa Simo ki mbangu kiangani. Banda pena ku vuza bango pena banda ku vuza bango papa. Tu nyo kwa mi mingi na batoyo, tu nyo kwa mi. Akende, kaka akende. Batu ba papa, yugensi, ba suspension, ba mama Francine di bacha, ba papa ndole, batu, oni nga laka mke, okay, libanda li mwoma. Oni, na musika. Buka bande kwa wa. Bande kwa babi, ate, mamboyo. Mboke hindi, tout va changer, tout doit changer. Donc, commission de discipline va bomi yango. Et comme si vous n'avez pas paroisse, ma kamon surtout, aussi ça n'a pas paroisse nabino. Oh, bah, grade, monsieur, oh, ça va qui, oh, n'a pas représentant, n'a pas du collège, n'a pas ce qui, moule zanganga, et ça se souté. Donc, ma kambo et hindi fort. Papa, comme ça, discipline est koufi, papa. Bangonyo surtout papa babomi comme ça les disciplines. Oh ba premier si prier ba deuxième si prier ba sali sous souté. Bangonyo wa comme ba pasteur. Oh nga représentant des gars. Oh nga ibo pas question. Lukutaka ne dit pas question. Comme ça les disciplines koufi ba premier si prier za sous tout ba pasteur. Donc yangwana lukutaka les autres toka papa. Donc yo nini problème ibo sili sango kuna ezateke o na paroisse na yo ezateke o bwa kango koto pa keso papa. Voilà. Nakane si bandeko bino moko bolandi wana bandeko bazane singo e bana rezwa kozane singo papa. Eh pardon. Papa Katembo a nyokoli batu vama pe manatolo donc pe manatolo papa Katembo. Nzambe na ngai. Donc papa Katembo a sali pena musala batu balobi me. Oyo pena boye. Sikoyo ya bazongisi makambo. Ndenge zalaki batu basepeli. Bon, peut-être bokolobaka. Batu wana baza batu lokuta baima mbalo bate. Déjà, je suis en train de me faire un peu de temps.
Voilà. Il y a 30 minutes, il est aux Alibanda. Voilà. Donc, Oyazo Lobawa, Ye Azalaki, Azan en Kamba, To Azalaki en Kamba, Tango Bazu pose dans le Kutakanu, Ye Azo Lobasiko. Pour le bateau, ah, tu vois, dans le montage, le Kutabanin, tout ça. Bouban, Toyoke. Na komba tata mwana pe molimo santu te osu mwa pose na lukuta kanu ya 30 minutes nde toza libanda tozo zwa mwa repo nde kalate tozo zonga lisusume bande ko bakimbangiste toye baete makambwe kwei tata molimo santu azo zongi salingomba na ena nzela sugana nwana oh Oya kote na kata lukuta kano, akosa la mbuta, ubiye bandimika na inaebite. Siku pia za mbuta, naebite. Azo zongisa lingomba. Yoka langaji wana, azako zongisa lingomba. Azalaki wapi? E, ne, lingomba ngwe kikindaki wapi? Eske, ise zongi deja? A partir a lobby lere bazwi de suje wana, ubiye e bandako zongaka. Mwoni siku oke, okay, upesi biso rezon. Eh ben ne connais ya 3 n'est toloba kaka biso nous toza bakimbangi c'est makambo 3 ou 26 ezana ngote mais na sens ka ya nenga ko identifier vous pesi biso raison bazong sakre loko yo eza déjà on rozong sa onde langage yo e komi ko bima pena na bande ko na biso vous pesi biso raison papa molimo santo aza ko zongisa Et kendaki wapi? Oui, bibi, c'est kendaki. Na 2002, lingomba ou ba papa batikaki, ozu ale, bo changer lingomba mosusu. Donc, bandiko bazolo baki lingomba wana, eza lingomba mosusu. Basa na raison. Yon de 26, est-ce que nalo mabe? Nalo mabe? Parce que zala kana bata 26 mosu ora. Otala ke emission du match, Po, au moins, son talo va bon. Ali kamba vrai ya ko critiquer te. Ya o kenega. Bo, si go yo, o tala ki me joma. Oh. Papa, mona yo ka yo, nire yo poza la ga bo. E mo bo benga na la. Oui, to benga na biso me bon ga le. Bon, bien. Oh. Papa, o lobi vmani ni. Le na lena yo ka bien. O bini, o tala ki mission bi o tala ki te. Bon, eh, bon, asa la gana eba, me. Sui gande mwa. Ako lobana yo vraiment likambo o ya kangi na ngojo makbo ete. Ezate. Kaka mote mama be. Kaka mote mama be. Tan msou soga zuyen courage akwe bisho. Bon point ni fwa ke sa le news. Eske ba sa la ande wan. Biso to fan ni bo yomuta sa le news. Te mbala mou mwana ga bou le news. Eske ba sa la ande wan. Mutwa nga nefanda ina yekuna mutali boma kuna fani bo kene zwaye. Ale bo filme yesiko bo pese ya okuma bo pese ndako. Ese ba sala ande wana. Likamba malonga penza ko loba na yoyo basa ezate. Makambo na zo lobawa. Onde kwa lobi ki papara. Zia tozo ngisa so plaswana. Po nga pena bo ya bebe pisanga na woka gu pena. Woka gu. Eske na loba mabe? Vous rappelez un commentaire sur le mal. Tu aussi mon pose dans le Kutakanu. Il y a 30 minutes, il est aux Alibanda. Tu as besoin de moi repos. Dès qu'à la tête, tu as besoin de l'issoumé. Bande de Kobakimbangiste, tu es baété. Ma kamwe kwei, tata moli mo sang, tu as besoin de salingomba na enanzela. Waouh! Ah! Azo zongi sa lingomba ya nzela. Wow. Dwe ki derayaki. Bozo ki nkamba me pabo ke nzela ya bandu ndu dongi. Boza kota bandu ndu nzoka bino bozo ki na bako mwa wa shoni. Eske na lobi mabe? Bien na olba mabe? Ibi sanga asu na olba mabe. Mengana mwona olba mabe te. Lingomba e bongo li ba chanje na 2002. Na 2002. Tobo ite, même l'air ba papa ba zalaki ba papa misato. Mais, il y avait des problèmes.
Ba problème est alaki. Ya ngomba la mususu papa fan sa bambuta. Papa bandiko sulana bambuta. Azo ibisa bango. Ma kambo ya mabeo ya azo mona. Na mikole msu papa azo tomboka. Azo loba paske ba problème est alaki. Ba problème est alaki regle kata na kati. Ba tu mingi bozo mona lelo misusu basala kasa rabe misyo. Ba tola bazala ki ba rebel. Même l'air ba papa bazala ki bazala e kaka na reputation ya rebellion. Ko sala kaka mabe. Mais pona nini papa yangenda akoma lettre wana ou ya komela papa luntadila. Parce que ma kambo ezala ki. Ba tu balingba tcha séparation entre ba papa ba momisat. Ou me ezala ki. Ozo mwana. Tant que papa de yenge na zolo ba, ngay nan de kuna ngay, toko kabayati na bande kuna ngay. Mais ne tale li, papa, fumambanza ya zana mboka kuna na village, toko kotale la makamu nenge mon kote, a traite nde kone de villageois, batu babani ko tchaba makamu bani, me makamu ezalaki. Don makamu ezalaka kaka, me ba papa la bunzambe na bango ba laksa ki ba domine ba probleme, mais tant que vous avez un problème, vous avez un problème. Vous avez un problème. Ya mwoto kina ndekwa wa, azo zongi sa. Neno ko zongi se loko ye, za deja wano ko zongi sa onsundeni. Ba zongi sa kaya loko ye, elongwa ki. To kontine kwa yoka ndekwa nabisha. Mibeko nde mibeko. Ko bandana o biso bambuta, o bino bandimi, donc mibeko nde mibeko. Donc, ceux qui ont dérapé dans mon beco, ok. Donc, mi beco, ne mi beco, botos ya mi beco. Commission de discipline, pena minicho papa, abomi en haut. Donc, ma kambouzongi na ba paroisse yonde ba rubanda ko sa, mbisa ba makambo. Commission de discipline, vanantotwe. Donc, ma kambouza minene awa ya minene. Papa, aucho benga li susu bango, po a benga li bango li susu ba ke kuna na kati, ba ego pesa ma kambou siko ba zongi li susu kuna na residence, papa bengi bango, ya mou ba pesi biso li susu mwa repo, ba kende soa, bango ba Moïse, ba kezwe pa ya Yahweh, po pa ya ko pesi pa ina biso ba peple. Nde biso pe ba peple, tu ya ko tike pa ina bino, ba ndimi. Donc, na biso, donc mi beko e kangi biso sikoyo. Donc, mama e li kambunde mi beko. Merci. Toko lobela lisusu sima. Na kombwa tata mwana pe molimo santu. Amen. Amen. Momoni. Donc, vérité e kotika la yango de tchaka na generiko wana. Vérité kotika la vérité. Et mensonge, kotika la kaka mensonge. Qui vivra, verra. Qui vivra, monera. Donc, vérité, ça ka vérité. Et quoi, nan goma lembe nenge kokoya, mais vérité, ça ka vérité. Papa, tata molimo santu, azongi sa. Lingomba na ye, nenge yango ezalaki. Biso to lobaka ake, yango nde biso nyonso tozozela. Oyo ba vre kimbangi se bazozela. Yana lobaki foko denonse makambo ya mabe. O bozo mona, batlokola ba posa limba sali, azo koma makambo, azo sala boto, sa batona foko denonse bango. Foko denonse bango. Batikali, lokola wala be fasa ango. Yamis bi o etikali ezakaka groupe a batouana. Ozi ba ma bise, ozi batouana ba long la ba on équation. Liti ezana nou ko continue. Ozo mona, eloko etikali na batouana yangwana, we longo la batouana, batala kouana,
ulungu la bango. E na pui ya bino bandeko bozakuna. Ya ko tele me la batura mwona ke ko salama mbango. Paske ta eza soute. Fuku tike la, papa simo kimba onkianga ni asala na, na kibu pete nyoso na rene na ye. Paske ya lobaki na bandeko na ye. Soki baza ya ko kabwana, bako zwa echec. Donc, ma kasi na ye, kouta la bandeko na ye. Donc, tant que vous batimoko bona kati, pour ne pas empêcher les Kambouane salama, et ça, vous avez facilité passage ya vide. Passage ya vide. Normalement, et ça, vous avez dit papa, pour t'en avoir une vidéo. Reportage, ya audience, wana, oyo, papa, Paul Akendaki, na président Jean Lorenzo. Kaka na mikolomi bale o teu legal. Bolanda. Da Igreja Kimbanguista, no Palácio Presidencial da Cidade Alta, esta quinta-feira. O andamento dos projetos sociais que a Igreja Kimbanguista desenvolve no país, no quadro da colaboração que tem com as autoridades angolanas, foi o mote da conversa entre o Presidente da República e o líder religioso. A vida da Igreja está boa. Não faltamos o problema, mas podemos considerar que a Igreja participa na vida social do país, em planeamento de alguns projetos sociais que já sabem, a construção dos hospitais, escolas, centro de formação profissional, é a pequena contribuição que a Igreja a dar para melhorar mesmo um bocado a vida social dos angolanos. A denominação religiosa tem uma vasta lista de projetos que vão desde a saúde à educação, como um hospital em Viana e um Instituto Superior de Saúde em construção na cidade de Mbanza-Kongo, província do Zaire. Existe já essa parceria forte que a Igreja está a beneficiar do apoio institucional. É, apresentar o projeto que estamos a fazer, queremos fazer uma escola superior da saúde em Mbanza-Kongo, que está em construção nesse momento. É uma clínica da igreja que está ainda parada na zona de Viana. O que é que falta para o início de funções? Estava a faltar equipamento das duas salas da cirurgia e uma ambulância, que já conseguimos, nesse momento, pela vossa informação, está a funcionar. O Estado angolano é laico e, neste quadro, dialoga com as mais variadas denominações religiosas legalmente reconhecidas no território nacional. Voilà, na ganesi bandeko, bolandi, mena bato bayoka portugete, e gozala peut-être bien tamususu to tchayango, pour na ko traduire moke pour to nyatara peu comme moi portugais zana chango. O presidente da República João Lourenço recebeu em audiência Kesulekelo Paul, líder da Igreja Kimbanguista, no Palácio Presidencial da Cidade Alta esta quinta-feira. OK, balobi presidente da República Yambaki, líder religieux papa Paul Kesulekelo na palácio na ye kuna na babenga ngo palácio na palais presidencial kuna. O andamento dos projetos sociais que a Igreja Kimbanguista desenvolve no país, no quadro da colaboração que tem com as autoridades angolanas, foi o modo. Donc balobi na ba projet oyo social oyo église ezanango. Donc na cadre wana ya collaboration na ba tambusi to ba konzi angola. Da conversa entre o presidente e wana ezala ki parti a conversation ye na presidente de la republique. La república e o líder religioso. A vida da igreja está boa. Não faltamos o problema, mas podemos considerar que a igreja participa na vida social do país. Babi, via igreja está bem, tu sabe que o problema tem, mas a igreja está com participar na ba problema social e a país. Kimbanguista, no Palácio Presidencial da Cidade Alta esta quinta-feira.
o andamento dos projetos sociais que a Igreja Quimbanguista desenvolve no país, no quadro da colaboração que tem com as autoridades angolanas, foi o mote da conversa entre o Presidente da República e o líder religioso. A vida da Igreja está boa, não faltamos o problema, mas podemos considerar que a Igreja participa na vida social do país, em planeamento de alguns projetos sociais que já sabem, a construção dos hospitais, escolas, centro de formação profissional, é a pequena contribuição que a Igreja está a dar para melhorar, mesmo um bocado, a vida social dos angolanos. Yeah, donc Kalobi, tout ça n'est pas problème, t'es, mais n'engue boyebi, église, ils allent n'avoir projet social au niveau de ça là pour n'quoi améliorer bah vie sociale y a bangolais, bah centre de formation, bah misala ka oboyebi tout ça là maana, y a moi ils allent moi moquer oyo, lingomba ils allent ko ça là pour n'quoi améliorer vie sociale y a bangolais, nazo kenda ngoka ka. A denominação religiosa tem uma vasta lista de projetos que vão desde a saúde à educação, como um hospital em Viana e um Instituto Superior de Saúde em construção na cidade de Mbanza Kongo. Ale mutuana oya dosa la reportage alobi église azana ba projet moko vaste ya ba projet pour bazo sala ba centre de formation ba hôpital et puis pena école moko niveau supérieur na Mbanza Kongo pona de là place on a na l'international yoma de là. A denominação religiosa tem uma vasta lista de projetos que vão desde a saúde à educação, como um hospital em Viana e um Instituto Superior de Saúde em construção na cidade de Mbanza. Voilà, Instituto Superior de Saúde na Mbanza Kongo, yango bazo sala wana. Yango na parte na Kongo, província do Zaire. Na província existe Zaire. Já essa parceria forte que a igreja está beneficiando. Bon, et ils déjà coexister na partenariat moko fort. Oyo église a ça ko bénéficier nango donc partenariat par série on en a porté partenariat d'appui institutionnel donc église a ko bénéficier na appui moko institutionnel présenter o projeto que estamos a fazer, queremos fazer uma escola superior da saúde em Mbanza Kongo que tem. Donc pour nous présenter ba projet tous anango et tout ça la école moko ya santé na Mbanza Kongo en construção nesse momento. É uma clínica da igreja que está ainda parada na zona de Viana. O que é que falta para o início de funções? A tunie bon e hospital ya Viana ona eza ya mwa ku kangama muke e logo nini zo zanga pona e démarrer. Estava a faltar equipamento das duas salas da cirurgia e uma ambulância, que já conseguimos. Nesse momento, pela vossa informação, está a funcionar. O Estado angolano é laico e, neste quadro, dialoga com as mais variadas denominações religiosas legalmente reconhecidas no território nacional. O Presidente da República, João Lourenço, recebeu em audiência Kesulekele Pol, líder da Igreja Quimbanguista, no Palácio Presidencial da Cidade Alta, esta quinta-feira. O andamento dos projetos sociais que a Igreja Quimbanguista desenvolve no país, no quadro da colaboração que tem com as autoridades angolanas, foi o mote da conversa entre o Presidente da República e o líder religioso. A vida da Igreja está boa. Não faltamos o problema, mas podemos considerar que a Igreja participa na vida social do país, em planeamento de alguns projetos sociais que já sabem, a construção dos hospitais, escolas, centro de formação profissional, é a pequena contribuição que a Igreja está a dar para melhorar, mesmo um bocado, a vida social dos angolanos.
A denominação religiosa tem uma vasta lista de projetos que vão desde a saúde à educação, como um hospital em Viana e um Instituto Superior de Saúde em construção na cidade de Mbanza-Kongo, província do Zaire. Existe já essa parceria forte, que a igreja está a beneficiar de apoio institucional.